Nazanga makasi, menazana ya makasi. Yesu molongi bitumae, atabi bende kofondre na regarde pamba. Bumisu amino, buka. Section Originale TV. Kati ya Section Originale TV, nyonzo de lukaka ezana kati. Tata, maman, mwana, même oyibi. Ah, teka maboko milayi. Bisous Stolanda, Section Originale TV. Ayona. Anniversaire mon père yoko lobalo babo. Nana bien. Mais makambu ya chaque bo pite lon konganda. Ouais.
Papa, paie 10 dollars. Je vais faire la plainte.
Mais c'est là où Bissot Kendaka, ce qui t'en a moins problème, Mona. Nazanga makasi, menazana ya makasi. Yesu molonge bitumbae, atabi bende kofondre na regarde pamba. Bumisu amino, bukanga mitema, awalonge nzokote langa. Nanyatele mela Yesu elombe. Kombo yo leki ba kombo nyoso ya yo Jésus, sala nanga komo.